1000 francs pamba ezanga mpo na kotya protection ya mbwa na monoko. Ye gouvernement réaction nini asali mpo na peuple na ye bafanda 4 jours na kati ya ndako? Tokokufa. Pardon, pardon, pardon. Tala na mito nanu bapesi na soki 3 jours apamba bato bazwi kipelekese. 1000 francs pamba ezanga mpo na kotya protection ya mbwa na monoko. Boyebisi biso totia baga na maboko, misala nyonso tu totia na baga proprete. Sikoyo proprete elongo ekomi lisusu 4 jours na ndako. Mpo na nga naza sud na yango te. Mais mpo na kokanga bato babima te, en tout cas ata ngai nde naza boye esu mabe esala ngai. Ya kuluba eza ebele me pema eza moke, banda tona nadi ata eloko te. Mesure gouvernement azwi eza bien, chef de l'État azwi eza bien, mais congolais avivaka na auto du jour. Sikoyo biso baprovision na ndako eza te, tozwa kobima mwa ndambo ndambo, azwi mesure susu 4 jours bato babima te na kati ya ndako. Ye gouvernement réaction nini asali mpo na peuple na ye bafanda 4 jours na kati ya ndako, na kati ya bandako? Maladi yango na 4 jours, soki toseptani 4 jours na ndako, seke maladi yango esila. Akozwa mesure nini? Soki bato bakovivre ndenge nini? Provision bapesi bato mbongo na compagnie na entreprise nini bango batongo na kati ya Congo mpo epesa bato mbongo mpo bato batia provision na kati ya ndako. Mais tomoni na bapays mosusu bazwi bamesure, bazwi baprovision bapesi bato batia na kati ya bandako. Gouvernement na bango azwi en charge ya population ya peuple na ye mpona koprotéger peuple na ye. Oyo ya biso bazoloba me bazosala réaction moko te. Bato bakovivre comment? Ye président ya république aza bien, aza na vie normale, makambo azo vivre normal na kati ya ndako na ye. Mais sikoyo peuple oyo ye azopesa bamesure wana azwi réaction nini? Po jusqu'à présent tomoni ata moto akufi na coronavirus yango, na coronavirus yango aza te. Tala na mito nanu bapesi na soki 3 jours apamba bato bazwi kipelekese, bakomi lokola bamiyibi, kolia eza te. Sikoyo natuni, malgré maladi yango bazoloba maladi, oui, est ce que na bapays mosusu bapesi mwa biloko kaboli kaboli mpo peuple ne avivre bien? Mais awa bakokanga bato 4 jours, est ce que baza biloko bakokabola bapesa bato? Y a pas de normal, y a pas de normal. Donc biloko emati talu, donc moto okende na wenze, donc ntango eza te. Sikoyo bisanga saki ya loto 50 000, soki bamisusu baza batekaka bamai, bamisusu baza batekaka, donc otala biloko baoteka ya ntina te. Imaginez vous, bato bavivre ndeni 4 jours wana? Batie baluka solution mosusu mpo bakoluka mabe ya makambo ya makambo mosusu ekoya. Donc ekoluka makambo mosusu eya, baluka solution, soit balibere bato batambola na bango lokola balobi ke base protéger. Oui, c'est normal. Est ce que soki maladi ezali, soki maladi ezali vraiment, toboyi te, baluka méthode moko boye lokola balobi ke bapesi bato baposition moko ya kose protéger. Oui, c'est normal, mais mpona kokanga bato babima te, en tout cas ata ngai nde naza boye esu mabe esala ngai mpona koma moyibi. En tout cas ya suka nangi nabakisa boye, papa Fati, luka solution mpo na Congo. Et puis bino bakonzi ya mboka, bose repentir, botika misala mabe bosala wana. Mpo na nga mpenza mama, nazondimila eloko wana te, parce que biso deja bamama tokomi mikolo, 4 jours tovanda na ndako, tokosuka wapi? Wana bazolukela biso diwa. Toza bamama toteka koto du jour, tala biloko na mutu ndenge etudi, kuteka eza te. Bambongo nyonso tu ya bato batie baprovision. Abonga mama mokolo boye, mbongo provision na kozwa wapi? En tout cas mpo na ngai nandimi liloko wana te. Pardon, gouverneur de la ville ayokela biso mawa. 4 jours eza ebele. Protection eza, protection eza parce que balobi tosokola maboko na savon liquide, balobi totia baprotection oyo oyo eza minoko lukula ya bambwa. Nga mama naza na 1000 francs te nde nalingaki nasomba. 1000 francs pamba ezanga mpo na kotia protection ya mbwa na monoko. Boyebisi biso totia baga na maboko, misala nyonso tu totia na baga proprete. Sikoyo proprete elongo ekomi lisusu 4 jours na ndako. Mpo na nga naza sud na yango te. Pardon, gouverneur de la ville, yokila biso bamama mawa, tokomi deja na suka, tokokufa. Pardon, pardon, pardon. Ya Chichi Félix Tshisekedi, yokila biso mawa, pardon papa, tokokufa. 4 jours bato batambola te wana, tokokufa, okoboma biso. Pardon papa, yokila biso mawa ata na ndambo oyo nalobi. Ya kuluba eza ebele me pema eza moke, banda tona nadi ata eloko te. Na makanisi oyo boyebisi biso ebele ebele elekidi, nga nakomi na suka. Pardon papa, oyo nazalaki nango ya koloba yango wana.